papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo bundi sangai ya senta Shama bamba na motele tina famia ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Zua te poto le kibino na musala. Tokenda kabongo na tisha blessi rend merlo boko na katia Londres. Balobi service traiteur ya kano ya propre ya kalite international. Ezepa ya tisha blessi rend merlo boko. Yom tolingo sali sa feti no ya baptême, anniversaire, mariage, au Saint-Valentin, journée de la femme. Matanga, olingi balambe la obi loko ya propre ya kalite. Na priya bien, benga tisha blessi rend Merlobo kwa kangi masolo na Londres. Abima kakenda kape partout. Yope mutozo bala nao na France, na Belgique, na Italie, na Suisse, na Allemagne. Ko hésite te kaka na numéro zomona. Benga tisha blessing hand ayaka. Service traiteur oyo. Tozo respecta ngo makasi po musala nango. Biso sango deje kenda. Bo benga na priya bien obongi sa feti na okozala jamais dessus. Tisha blessing hand nenge bozomona kaba nzungu. Yaka. Kalite onde konanga. Ato bengi siye wapi. Akoya na bilo kone nyonson. Bobo sana te bande kwa Londres. Babi merlo bo kwa lamba rape banzungu. O mwa bimpiatu. O makayabu pondu. Bana Londres. Oza fatigo linko lamba te. Yaka kosomba biloko deja ba lamba ipana biso. Tabaya sur kwa nga ya propre. To lamba kanyonson. E pesa zua te poto le kibino na musala. Tisha blessing merlo bo kwa anzambe. Oh bonsoir na bamure. Na bamure zinyonson. Ba mesana kolanda identite. Ya bundes irana. Masiando ki o mama bino e la kabino kaka ba isto vre. Po et ça la bino ba vraiment kasi na banda kuna bino partout bozali ndenge tolobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozela ka masolo ya Iran na masiendo ki et ça la ka vraiment bien makasi yango toyebisa ka bande konyonso bazola ndabiso partout ba o nanu ba sabona na sitioté bo sabone o sitia mama bino ba o déjà bo sabona bo partage ka parce que biso to beta ka masolo ya solo to beta ka aubergine te to c'est la ka proverbe 19 20 pe sunga yo nanga na suite ya vie ah ba histoire ezalaka vrai yo mutoza na bisolo olingi ba bete yango ko hésiter te numéro na biso ya téléphone ya mwana to afficher benga biso toko beta bisolo soko lobi tanga kombo toko tanga soko lobi ko tanga te toko tanga te biso to kenda ka bongo yo pe mutolingo sala publicité ya eloko moko zo te ko ni communauté esomba yango ko hésiter te benga biso na lombango mama Irene asala ka ba publicité ndeti na lati ba garantie ya vie na kingo na eza biloko ya mama Cornelia Luta di la mwa na télé si mwa si tata na kati ya bundes azote ke la biso ba garantie oyo ezali ya vie ezana ba medaille ya ndenge na ndenge ba garantie oyo kotika ngo pe na testament otike longo bana parce que ebe ba kate bongo te grass light cosmétique kaka e wana mutazote kango logo na ezala ka chaque fois na mission na biso bozo numéro ya téléphone bo benga mama Cornelia bosomba ba garantie ya vie ya kitoko ya qualité ezakuna pe mafuta pona kobongisa loposo balobito tikala kaka na grass light cosmétique. Bama futa mingi ezo baby sabatu bozo nga mama Irene 5 ans yangoyo. Nazana mama Cornelia balobi biso pibiste to sala rayangonde to pakolaka. Na oko sabino tebo meka boko kanga mana grass light. Bamure na bamure stopesi merci na Olga Mokonzi ya kabelo balobi ba mama kalate ba journée de la femme etoza na posta ba perruque ya kafu. Balobi Olga Mokonzi ya kabelo kalite ya suki ezala kaka epana biso. Soki oluli suki na mutu ya Sila Bisalu Bekam, oluli perike na mutu ya mama Irene Masiandoki, to oluli perike na mutu ya Karine Pandora balobi na kati ya TikTok, ko ezite te benga mbangu mama Olga Mokonzi ya Kabelo azana ba perike ya ebele pe ko ezite te kotaka Facebook ya Olga Mokonzi ya Kabelo ye mokwa sakanaka nango na mutu mideli nyonso balobi to benga to somba biloko asika ekoti ya biso erataka te Olga Mokonzi ya Kabelo inik na jarno
bakabe les autres comme malango surtout les réseaux sociaux moi et belé mais qualité à souki baloui femme de valeur moi bal luxe hein, chez Olga Mokondi Yakabelo. Voilà, merci na fifi tomola japonaise maman na Erastine na katia bundes balobi tantine voisine ou mela ya kati fifi tomola japonaise et tobosanite ya Béa Zakari Toulomba, moi aussi qui t'a coupé taille, mamie la plus belle. Ya vienne à Zakari, prêtre, ya bogar, bazuapi. Merci na maman Lili Mouimba, ya papa Oscar. Na katia panama, balobi petit, c'est propre, ya bea Zakari Toulomba. Toke na kabongo batnos wanda kabiso partout. Tobo sanate kopé sa bande kongola. Mbote makasi na vienne à Simon ki bouki di mouta mbongo. Eh, bamoure na bamoure, zitan ou torola ta ba perruque, tobo sanate ba super wax. Toso mbango na Autriche, et pas impératrice MK, balobi tozo te kaba grand super naba super works ya original biso moniato ale kakate ben impératrice MK na plus 43 67 64 53 21 69 merci la patience na fidélité maman Irène Ayaka boyo pe mto ngo le sa famille benga Eden marché numéro ne eze pa na biso bota na logo to tiaka pe ba publicité Eden marché ezo leka e pa na biso bande konanga masolo maman Irène na beta ba publicité to sa to sunga communauté mingi bozo na ba fête bozo ni tumisa na na kolambe la bino service traiteur ya kanoe kolambe la bino bozo mona te toza na tisha blessing hand mer loboko azana londre akendara partout yom to ningo sali sa journée de la femme ningo sali sa fête mariage anniversaire baptême benga tisha blessing hand mer loboko azana londre na akendaka partout ayaka na taba londre na bakwanga na biloko nyoso koluka bande kobalia ye abongisa ka fête na prière bien okosepela ayaka kolia na kibonzambe tisha blessing hand mer loboko publicité zo leke pa ya mama Irène soko na posta numéro moi na publicité te benga biso me numéro ne ezalaka wana na publicité na tisha blessing mer loboko nzamba lola apambola bande nyo se siko zo kende ba retou e zo zo nga ke d'accord ou me la voilà ba mouré na ba mouré so na meme bine za gisole ya ndeko moko ya mwasi azana France adu ma mère ni pe sa conseil na biso basi tolingi ba kamaradi mingi ki kamaradi ya ki mokolo mingi mingi e simba kate e zalaka kana ba probleme ya wana conseil ya kabandeko mingi to sali ba relation na ki mokolo to betaka mingi masolo ya bostra masolo mingi ya pasteur de la foi masolo ya pondu ya madesu e kwede biso makasi to kotaka na masolo ya famite surtout vie ya couple te ba kamwa ko bomba e kosala biso vraiment bien makasi bongo te tazi vita imana ya papa trésor chou porte parole na biso ya maele je t'aime beaucoup ou me la boni ba sanga bibi che Zambi e uno bibi che mwanzambi BBC de moi même bibi che e uno na zoyo kayote voilà ba mouré na ba mouré zignon son ne comment sa bi maman Irène combo na Chantal na za na France problème na za na ngo maman Irène est dérangé nga vraiment makasi mais la sepel obete ngo bo esunga pe ba ndeko na biso mususu na suite ya vie parce que toza basi tolobaka pe mingi maman Irène na sala ka na France na za marié Nazana bana nanga 4. De vakana mobali nanga bien ba difficulté za la kamwa discussion ko so na couple et arrivaka nango mais to se retrouvaka. Mama Irène na salaka. Na kota kili kelemba moko boye pona bengisa nièce nanga mwana ya grande sœur nanga aya awa na podo. Mama Irène na pesa ki avance en bon voyage ndenge kaka izalaka, mutanga bandaki makambu ya mwana. Alobaki soki vise bimi na kobakisa mbongo ndambo. Mais na kata ndako na soto ya ki pe na problème ya mbongo. Tant que ça pour mambo mobile na za na poste na luka mutade fisa biso 1500 euros. Mama Irène na za na camarade moko to lia ka to melaka comment vraiment famille. To solo la kanyos ayeba ki pe programme ya mwana grande sœur ndenge na zo bengisa. E mobile na pa ayeba ki programme ya mwana grande sœur ayeba ki te ke na mutu na za na mbongo wana. Mama Irène tellement basa ki na besoin bon 1500 na ebi mobile na très bien parce que ça papa ya bana na nga. Na ebi sa ki copine na nga zo 1500. Pesa mobile nanga lokola yo muto defisi biso. Po aza na courage ya kufuta ngo po na zo sala makamba mwana yo yebi. Na leli kelemba na bomi mbongo tango bako be anga vize bimi eko sala nga mtu pasi sur ekutinga na mbongo te kopi nanga anjimaki. Ba mure na ba mure zbolanda tango na ebi sa kabino Jezi Kristi revien bientôt mwana muto azozonga mokil eza na ba realite ebele eza laka shiloga mama Irène te. Shiloga mama Irène masendoke eza laka ebete linde zobo mabango ba aba na jiba bebe ngande mama mwaso ya tika maso na defo ata bazo finga ki marata zali po zala rasur na ye. Eh nga bongo. Ba mure na ba mure zinyo sa mama Irène kamaradi pas une bonne. A défisper mobile n'a et les cas qui peut bien. Et comment qu'il n'attend mon bon bala zone, ça bon bala pessing à 900 euros. O pessa camarade non 900 euros. Papa bon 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 à batouzin 600. On a un bon au piété.
papa. Mais tu défais qui mis 5 sabi na bon au pesoté na pesio kaka 900. Maman ira ne sala qui nga bienté. Na ben copine habite na koutem non papa le biboué. Eh maman mbel noise mon problème a nga ko fouta nyongoté. Foké ba mi bala ba frena ba tout na vie. Maman ira na lobela nga maba mobile nga ebeli. Maman ira na yo kaka foké ba. Eh o kosi écoute aujourd'hui pendant nga ma salibo. Eh pardon. Abangi singa to so le ko ba to so la ka eleki. Maman ira na vandi. Makamba mwana ezo kende bien voyage à mwana. Maman Irène, aza copine to so la rama solo nyonson. Ya mwana ebi sarabino ba mwure la ba mwure zito ba nganzambi. Moutou nyonso a seki sa kwa benga ko ma copine e bebe de dedan e nde konanga. Elo bite ka linga ka oto kiba. Koza copine loko la Naomi Abele e yale na katia Luton oya papa de gole mwenge eza grasse. Ba mwure na ba mwure zito ke ba tan eza mwve. Abi maman Irène to so la ra tou ma so la kouple e yanga to beta naka. Maman Irène, problème ne sali po na benga yo makamba mwana e simbaki. Mwana nga aye, mwana grande sè nga aye poto na bundaki na bakise ki mbongo mbele nga boya ko futa mbongo apesa kaka 900 e bota koutu disiksyon nga mbele nga mena tia kaka nasi. Mama Irène, jeune fille na biso aye. Mwana grande sè razana age ya 23 ans. Bana ba uta kini bazala ka mwa ba nzunzu. Nga na salaka. Tanga komi na nda azala ki mwana moko azala mkuraje. Zina lingara mwana ngo makasi azala mwana ya o nga na landi. Mama Irène, tanga wae azala ki cool. Aye deja an esprit moko aye wiko lamba aye wiko salandako. Azo bongisa ndako azo lamba. Aza mwana kitoko tayi kitoko nana boti te beba na mwa tolo mwa bo. Aza ki vraiment presentable. Sikwa kanga mara mobali nanga mingi. Soka nga ba tonto toke magaze. Mobali nanga pa zaka cool na mwana ba so laka trebye. Mama Irène kanisa mabe ezala kite. Paske aza mwana ya grande sen nanga propre. Ba mwure na ba mwure zibo tala ba kamara dito kuti na poto. Mingi ba panzaka pe ba fami ya batu. Yango masola mama Irène soko mwoni kotoana eza interesa. Kata woka na TikTok. Se komango ata proverbe 19-20. Et sous nous avons la suite à vie parce que biso tozo pesa kaka ba conseil na communauté ba camarade ya bandoki baza ebele na se na tango aza wana baby cela au vie aza wana lingara mon élévation na otaza na ka pona ko tielo ba calme na monoko ozali kopi na emuninga ndoki mama Irène ndenge mwana biso kanga maka mobali na nga ba bimara na bango na bana pe oya nga ba bimina nyes na nga tuka ndaku na biso ambiance koma ki vraiment kitoko aza mwana moko lamba ambi kitoko ngi pe ko lamba ce qui lamba mona tonton le logo de blo na nga na sali soso moko suka mama Irène ayemi pe kolamba makasi grande sœur azo kitaya kolakisa mwana kolamba mobali na omona bakoli ambiance ezala ki bien camarade na komi ko binganga yo le sale le kimingi wana kopina nga ozotika mobali na omingi na mwana wana oyebike na zomona bango clarté mwana ko kanga kanga tonton mo fo respect zalaka mo fo limite zalaka aza mobali ya tantine mama Irène abi telo ko ezate na yebi papa tre oyebi ebi mko def sa kembo ndima ka robo ya kufuta mama Irène ezo sala nga bien te plus na zoyoka na za mtu mis na komis ko kolandela mouvement ya so ya mwana na ndako mama Irène mwana simba mobali basola ka baseka ka bazala ka bien. Mama Irène nga na komi ko sala bazua na ndako. Na komi ke sapa ko simba ka mwana boete si akoli. Ko sola kana mwana boete mbala ko. Poko so yifisa nga bonga za mwana mwasi nde na zozo baga na biso. Poto zape na mwana bisi etan na ndako na biso pe ya mwasi. Akenda kana bango nyoso ambiance ndenge moko. Mama Irène plis tozo yo kaya ngo ba kamaradi mingi. Baza mite mama be. Tamu mibali mingi ba lingara te basi na mwamba zana ba kamara to kondana ka mibali te. Baza la rappel na mwa vision aigle. Mwamba msora nini mwa sinaza ba kamara to tretaka mba lwa zama kamabe. A nini mwa sinaza ba kamara di te ba papa bo sa la rappel bien. Fobo konto la ke ta dami ya ba kamara. Ba kamara di mingi o mibali na biso ba peki sarabiso. To bo ya te ton di ma suka ba sa la rabiso ka ba mbala suka. To pe sara mibali ba rezon na sa mitema meto kako bimi sa onte meto za konsyant ke o mwa na kamara da peki se mwamba la peki sa o kamara di ona mwa na ke kler to za nozo landanga o tia mwa ki mounene ta za kamaradi nanga oui fona za anabatu c'est bien mais souka souka ton bo beba anasa mte mwa oboule ke papa peki sa ranga ye mengande mwa ki mounene ta lo eska na suki eza konsekansi obiso basi tozo waka peto luka to te ya maka mama Irène na komi ko change mobali pa komi ko mona nga mwa biente mwa bazua po na mwa na mais oya za nyes na yo yo mto bengisie. Soye na zane mabeko zala kitoko. Taza mwana mwasi. Fona zane ndenge. Na zana bana. Nga mama Irène mkosu na vanda. Ya ya ngoba lobaka. Milie pe influence akabatu. Ya ya nazo repete loko yo. Milie pe influence akabatu. Ko zala mingi na ba kamaradi ya mabe. Ya ya ebe bisa kape mso zane esprite. Biso ndebe esprite kalaba mbiya. Kanga ate na zi kamaradi ya ndumba na wakoma ndumba te. Ate ya mohibi na kohiba te. Po nga deja masumu na ba nangobo mwana tilo na wakoba na wakoba. Nzamba ozo waka musala olimbi sanga. Ba mwure na ba mwurezi.
ndeko na mosabi plus na zoka na komo kantina mwana mabe mis ne komi fona tel akara ba mouvement ba ne komo ko tsan lokola satan moko akoti na kati anda kunanga lokola camarade akomi ko envoûté ndenga mama ya mosu na vanda benganga bi mobali na zawa pinga babi makina bana na bana oya yo menga na moni ba onka ba ngombe na parking moko ya magasin na mobali no ba je o wat ba ngutu ba moni nga ite na kangi bango photo kutu na musika na zana ngwa na je biso keba bano ba ota kishesa ba yaka na ba mvutma mama Irene nzoka mobali na nga babi maki na bana yaya vanda ki liboso nga na yeba kite ba uti kosala ba shaba koti biloko ba tike voiture na parking ba nba demare ya leki apesi bango pembote mia lobi ka mona ki bango bazo sala ba je mama Irene atinde na capture écran nzoka ta mbala zo demare azu mobali na nga photo na musika moni tika profil ya yaya na mobali mama Irene na moni photo na moni pesika mabezati mais na moni na nga bana nga na simate na moni ka bazaki boso na ebita utiliza ki nini par là mama Irene ton na ziango et so ki mvutma inga pe kende ko tuna mobali mama Irene botere nga compréhension na mobali ko swana mobali bi na zo manquer respect na zo banga ete na zo moni nani est-ce que yesa viola mutu yesa bimana mwana mukie mama Irene e botere nga compréhension na ndako mobali asilika mwana na biso mwasi ayoka makambo distinction wana ndeto swana mobali moral a mwana ya nanga ebeba mama Irene na koma eko ina mwana zokanta mabe makambo camarade nanga zo bisanga na yaki ko benga na mwana ya grande sœur nanga ba murena ba mureze bolanda li solo très bien de kolobi a bengani mwana ya grande sœur na ina poto wana mwana zo sala ina ne na poto a bengani mwana mwasi na ndaku ya 23 ans mwana kenda kotelenga na kenda kota ba tata mwasi na ye mais yo mama leki mutobeng si mwana bimi simbongo mondimi mwana ke ko sala vi na ba tata mwasi ne mwana boka ngunda akoma ko debrie vi na France ba koma ko landeza ba tata mwasi ne ngana mwana to bana ka soute po na camarade nanga mama Irene mobali nanga esala e pasi abenga na grande sœur a expliqué be loko ezate na so comprendre mais nga bité ba kanga ba photo mais on dirait camarade en vuta kinga mama Irene eloko na eko pesa conseil basia bazoba toza mingi na poto ndeko mama Chantal obi andimi azali zoba partager nga li solo ndeko nanga ba camarade mingi bayaka babete la koma be ya mobali na yo ba sepela kana libala na ote mama Irene nzoka camarade ona yebisaka mobali nanga oza mobali malamu otiki pena mwasi asali kelemba bengisa mwana ya yaya na ye epa mobali nanga eko simba te biso mbongo ali kelembe za mbongo ya ndaku mbongo musala eza mbongo ya ndaku oza mobali malamu otikela ye mbongo ya bana na yokaka ndenge olobaki mbongo akafeleka kepa na ye oza mobali malamu yo kotene osali nini eloko te na fami na yo me ye abengisi mwana ya yaya na ye oyebi kabengisa mpe petit frère na bango asomba pe terrain mais yo za neloko totika kaka nyonso mwasi asala mama Irene mobali nanga kana confiance nanga abande ko linga nanga na baby silbala nanga pona ko yoka ba camarade pesa ba mama conseil ba camarade mingi ba yela soma solo ya mibali na biso to ya ba foye na bango ba kosa biso ba yaka ndepo na ko détruire biso mama Irene chose grave abanda ko biso mbeli nanga buzoba omoni mbongo defa ko zongisa ka 900 na mosu mutalo kuta a defa mbongo na pana nga taza kala ba mbongo na ye abomba abambongo na ndao musana okota makelemba soka ebiso mutu mo akota rami bale aza mwasi mama Irene nzoka sala rabiso mutu na sema kolikolo mwasi na mbali aye pa na nga lobi maba mobali ake pa mobali lobi mabe na nga mazali pire kamaradi na nga ba mure na ba mure ziango na repete loko uyu tango zwi kamaradi na kimukolo bobeta kamasola bostra bobeta kamasola pasteur de la foi bobeta kamasolo ya rezo sosio mama Irene abeta ki lisolo boye keba na kobeta masolo ya famille keba na kobeta masolo eza ya vie ya couple mama Irene masolo nyonso tobeta ezala ya bandeko nanga na fiko na betele mama Irene nyonso ya bisi mobali nanga keba na camarade bokute na poto akoma na vitesse ya kokoma ndeko akotaka na famille ayebi makambo nyonso ya famille ndeko nanga keba na yebi sakabino kolinga ndeza ki kulutu sima nango koyinda na ebota maka mingi bazo ba camarade bapusa bakoma ba pire famille ayebi bolumbu ya famille na bino mukolo boko bebana akofinga yo kaka makambo oyo yebisaka ya famille na bino na repete kolinga ndeza ki kulutu sima nango koyinda na ebota maka mutu nyonso ba bebana kamafu bazala ba pire bongo te Clarisse Meneme na kata Toulouse motema papa Lukombo yame Clarisse umela mwasa kitoko na kata Toulouse ba mure na ba mure zinyonso na yebisaka bino avant divorce koma fo ba marie mo baza quelque part avant na potana kamarade photos anon ba pire sima toke kokabwana
ba mama na ba papa boyo ka conseil bo simba na mitema na bino bo kontrola ka maloba moi moi sa mère ma solo nyo so tobeta na kopina azongi sanga pa ya mobali na nga mobali na nga ebinyo so mama ira pa mobala su ksa mutema lokola moi se mande ko kumisa mobali na nga mingi e pa mobali na nga ce qui mobali na nga na nda kwa lobi na nga ke na lingyo su na camarade na te mère nga na koma ko boya Bona nini, buzo bana ngosa na mwana grande sœur na lokola mona yango ina ete, bata buzumba la bingana sala buzo bate. Oko regrette un jour. Tika mwana mwa sa camarade mabe mama irene ton no benga camarade eh o moni te nga kabola biso. Nga mi se le ki claire ya za mobile mabaza hypocrite ko lana nga tsaka mande fo enta lo barate mbal mabe. Ma na mona sala mona yano et pardon. Na ebisa mbel na nanda ku ngaso na kuti bongo na divorcer. Yoku to benga na mwana nga na mobile ko bi mananda ku mama irene aso tsanga na bulu e ke na mutu. Nga pe sans esprit. Ceux qui pas envoûtement na komo me ma na buzo ba ya camarade. Camarade a komi ko dirigeant da ku na nga basia boye na poto boze bele. Yango ba papa bo lemba. To moni piso ba si toza ba to abuzo ba. Soko moni kamarade ya mwasi na yo. Azo sepe li sa ote kataye. Kataye sa le for. Biso ba si toza ba to abuzo ba. Pi biso ba si toza mi te mama be. In fason na moni ka kamarade mwona mobile ne bazan na ba proje bien. A venir rezo mwana ke ba koza la bien na bana. Soki nga na komprendre na bandi ki songi songi bit nenge za kana panza bango. Maso na yako betre existarate kat na liba ananga. Biso basse ma bala toza na lo koute ya makasi. Makambo basse la rabiso te yon tobe tara libanda. Okoye wano papa pesinga kado ya Saint Valentin te. Papa sombeli nga sandal. Papa sombeli nga kado. Papa pesinga saki ya ba sombeli yo eloko te lo kouta. Po mo kile mo na koze rezi na libala. Basse ma bala mingi na ma bala baze rezi te. Oui, bazo soufri makasi. Apparence n'est pas trompée par ta moutille. Ta rabotia peri kassel maquillage et kolba biloba lo bobi te na libala naza ka vraiment très bien. Rien du tout. Peut-être yo mouto zarana ba mona ko mouta pa sola ta kito rote ozo zwa bolingo no ya 100% na ndako. Po mi bala bien pe bazali. Yaya, mo bali soka lingu ezaka te fo afisha kayo. Ezaka te po kenda rano ba feti. Ezaka te bosa ba video na TikTok ya mwana te ezaka ekle ya bolingo. Rien du tout na onko sabinote. Mo bala ko yiko lingo ma kasi. Yo mo na ndako o senti ke naza heureuse. Ba te bana ba mona ko za normal. Oyo mona ka bazo paniquer li banda dans sa bazo bina dans sa ba chege na mobile na ba fait ba mon pena love ki là où c'est faux. Ba tabitumba ba tango so nesika ba lala ka malela na malela. Na oko sa bino te ba mama to timba ba camarade ya mabi bazali. Mama Irene, mo la mo so na compliqué vient da ku na nga pesa biso ba si conseil to za la mayele ndetinga. Na bimi zo ba na koti des zones ba na na benga na mo na grande sœur na. Oyo nga moko na bengisa na poto. Mama ira tellement bala peki singa ayo kite mo bala nga ke ko linga camarade nanga makango kwa sugi sanga mutema. Mama Irene, camarade nanga pe alingi. Ndenge nyonso basola na mo bala nanga zo kwa enregistrer. Ba rendez-vous nyonso ba sanga bala nanga zo kwa enregistrer mbala nanga ke ne ti na hotel. Mama Irene. Ayepe. Ba koti pe na hotel ye pa za na mo bala. Ba sakani kaka, c'est une explication papa. Po kote wana odye kataki, ba sakani kaka. Papa sali lo tabi a simbiye kaka ba sakani. Yaya, yo moni ko sakane zao. Se mo bale ebisho ke na sakani kaka na simbite se ka afojo. Yaya se mo bale sakani a okoma. Yo sakana o sakane, ba jouwe zalit. Jouwe msoso ko sakane nan ya fo finir an o. Ma jouwe pam pam bate. Papa lo bika a sakani kaka ma sali lo ta simbi simbiye kaka yaya. So mo bali no ebiso ke na kute na mama sina simbi simbi eka na selote. Seka ana problem. So ta tele marata vanda ataka. Oui. Po ba jouwe zali. Ya yo saka na jouwe. Yo saka no simba te na ndeni. Eba jouwe msuso bani ko saka na o si sa moti na suka. Papa lo bika ya simbi kaka selote. Mama irani ayela nga ba voice. Nenge kamarada zo ton ange pa mobali. Kamarada zo kose langa makambo. Na somba lo pango msusu. Mama irani apotinga buzo ba mobali ya ilanga nyosa. Bo moni kamarada ulanda. Na drage ya ndini. Mazamu wa selibala. Seke zandenge na bino. Na memye tin hotel. Na simbi simbi eka mena selote. Mama koto wana fotu na biya eske ba simba eka ba selote. Wana papa mtabibi. Koko za apia suru. Papa lobi na yebo epo mona ki osambu isango bebi sa reputation na wana famina bino. Soit disant que nga na luka mwa na grande sœur no makango. O baby c'est la réputation po na ko yo ka kamalo mon kaza camarade mabe. Mama ire na sili maele. Na lapi ko zana ba camarade. Niveau na zalaka na muninga wana.
te mama Irene mune soko sala nga mabe sauf ki ye. Yaya kolobara softi bisino soto lobango na vie suffitement la japonaise yaka mama Irastine yaro lobeza Betty la patronne yaka Béatrice c'est le kilo ya monsieur fils le kilo boya benga tazifita imanae be Zakari Tulomba ya meta la brésilienne à laquelle elle est boya koyoka makambo yaya nenge tozala na biso bien boye to liara to melara na biso to suka kabui to beta ramasola nzambe to beta ramasola bostra to se kontrolaka Irene Nzale qui sera e pano pese conseil exact ko ke na ngala ba mbilinga te po o baby sanga mutu ba murena ba murezi ba ndeko mingi na poto ba amité à ma vie. Soti aussi grâce à Kozoyel, le col à Betty la patronne. Aussi grâce à Kozoyel, le col à Béatrice, c'est le kilo, mais ses fils le kilo. Aussi grâce à Kozoyel, le col à Tazivita, il m'a papa trésor chou. Bon, moi, c'est maman bibi chez moi, Nzambi et Ouno. Bébé, c'est de moi. Moi, c'est Boya Dissoum. Ah! Yaya! Aussi grâce à Kozoyel, le col à Fifi, Tomo la japonaise, et elle, maman à Erastine, Yaya Kati sous-sol. Pesaran Nzambi, merci. Yayo aza konimo finga na réseaux sociaux a bengio fifi to ma bengara eh yo ni bon yo putain bon yo nanani dozier le kinanga fifi to mo la japonaise a yara bongo Betty la patronne a yaka te yaya okomo bima identité no ya mwana te ma chérie zonga wande sponsor te na zongi Béatrice Loki le baron comme il peut le qui se monne en anyango yakawa wana baya na nga respect yebe ya zakata na benga allo ozawa Kota anda kunena solano. Irene ninya yabe ya na usala ngote. Tokos. Ba ya ya buzoba na poto ya mabe bazali. Nga na pambo la ranzambe po sentir na entourage na nga. Ba ya mo balenda. Basi ya pasite ba mona na nambon. Basi ba kere mabe ya te baza ba marie. Basi ba zange loro te baza na ba vina bango basala kaya kitoko penza ba pambo la rabango na ba na bango. Tala sentir na nga tokos makasi bongo te Naomi. Abele ya le nakata luton de long jam kamarade na nga ya mwinda makolo milayi. Boni basonga de long jam joli musunga y oracle de l'éternel. Babi na kata France ba kopi na nga de milayi nga le mkuse. Ba mure na ba murezi. Tala sentir a maman Irene. Naki bon zambi. Nzamba pambola kokodien zombo yes simon de ya papa depuis Irlande. Ba konseye ne bine koumaka. Ba mure na ba mure zito keba. Na beti solo pon na ba kamaradi mingi na poto bazo kwa infiliansé ba ndeko mousousou. Soki oza sans esprit oko bebi saliba ande sola maman chante libala e bebi. Mobala zange confiance, mobala koma ko manke respect. Na kanda ke ya bebi sa reputation na fami na bango basike. Alinga ko bimana mwana grand tiyane oba bengana na ndako. Me mobala tikala osala ngote. Nani ana biso na ndako kamaradi ya maman Chantal pire moto na ye. Atonga kepa mobala na ye. Atonga maman Chantal asala rabango poto poto. Me mobala komisi etina suka na minute maman Chantal. A un moment donné, tu es la camarade, tu es un hôtel, tu es un hôtel, tu es un mari, tu es un papa le bien simbeka sala ki lobote. Maman Chantal a un choc. Malgré tout, tu es un hôtel, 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 tu kaka. Est-ce que tu simba ki kaka, to ba sakana ki kaka, to ba komisa ki na suka, ete ya biso to keba. Ba simingi na poto to zalo kuta. To beta rama sole za rana vina biso te. Ba couple mingi za kito te. Ma wengo bete loka bolamu yanda kune akubomba mabena ye. Yota mozo ka bolamu no zota yanda kuna bi te liba aneza bien kule kayanga. Ozo se trompe. Peut-être yo mo ba la pesa ko 55 euro. Ozo vivre bien. Tam si azora 37 euro vigi 80. Se ke yo leki. Banga nzambi mi ba na malamu baza. Mwana mo balo atikala ko simba mwana ba mama Chantal te. Me reputation e beba na ba belle famille. Pe mwana wana ba bengana ye na France akoma ko vanda kote mousousu. Nana ko tsa des ove kamarade ya mama Chantal. Ya onso mwini mo bali. A lingi mwosne na ba kamarade te to konda na raba papa te. Quelque part ba papa bozala kana raison. Nzamba lola pambola bande konyo so bolanda ka mama Irene biso to betaka masolo ya solo to betaka aubergine te partager s'abonner na Irene Masendo ki ozana bisolo to pe témoignage ko hésité te benga biso soki po lingo le kayo moko na life benga to sala rendez-vous au koleka biso to kenda ka bongo soki mwana motazangi te Jésus-Christ de Nazareth to kutani lobi pon na ko beta masola solo aubergine e le kakatela na lobi bisou bye.
Iden marché Lidl nakati ya Kinshasa. Ba diaspora, benga na numéro wana ezoleka okozwa Iden marché. Iden marché ofuti mbongo awa bake ko livre biloko na ba famille na yo na Congo Kinshasa na komini nyonso partout bozali baza na transport. Lidl nakati ya Kinshasa, Iden marché na biloko ya kolia ya qualité. Bobenga bokozala jamais de si balobi Iden. Bonjour madame. Bonjour. De la part de maman Ideni de Londres. Oui. Batsuzina ina yoti kabido. Boko. Toujours au coup de langa. Yeah. Maman Ideni na Londres. Dans la sac à makala, demi sac à fufu, sac à semoule. Il est l'eau sur l'île n'a pas fait tomate. Maman, il est né avec un salaud si bien. Oh, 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 Iden marché. Iden marché. Ah, Iden marché, vous avez fait vraiment. Vous avez fait. Vous avez fait. Nous sommes au Tigranga. Si vous connaissez le Tigranga, vous.